Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Ba papa bazo déclarer boza bibembe na mbeto ezo sopa. Ozo ozo o, tu te trompes, ozo, ozo se distraire, ozo rêver. Maman ozo rêver. Poto eza pe paradis te. Eza na nde biso pe toana Congo totambolaka na se po tambolaka na se. Preuve ane kuna pe bokufaka boyaka na boyaka pe na cercueil ya na ba avion. Donc eza nango paradis te. Kasi mabe oke na ba yoji mabe mama eleka. Yebisanga président nini omona ye asala griffe alata griffe tangelaka président komba président de la république oyo alataka griffe ata mike jackson oyo moto azalaki na mbongo ebele yebisanga griffe oyo ye alataka. Ya ba mama avec mama top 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 top. Bonjour, bonjour, balandi nyonso ya toli mpona bamama. Napesi bino merci mingi. Premièrement, nalobi na Nzambe merci oyo apesi ngai su souffle de vie, abateli nga mpo lelo lisusu toloba, tosangana kaka mpona bolamu na biso bamama. Merci na bino nyonso bolandaka toli mpona bamama. Merci mpona pasteur na ngai Eric Bonyoma, merci mpona pasteur Jonathan Mulaba, merci mpona l'homme de Dieu pasteur Moïse Kapend, mon papa oyo baza wana mpona kopesaka nga batoli, mpona kosunga nga na nzela ya mosala na Nzambe mpe kotiaka nga na mabondeli de façon ke makambo nyonso ya vie na nga to mpe mosala na nga ezalaka toujours en avant. Merci pour l'homme de Dieu Alain Maliki ya Princilia Kanda Kanda. Ba salutation moto na Nzambe bisika yo vandi. Ba mama toye lisusu. Ka mama top na mino bolinga mingi mama ni mama ye yo lisusu tozongi lisusu kaka pona toli na biso ba mama kandi toloba mokili ekufa na mwasi ezonga pe kaka na mwasi. Tala niveau ya grâce. Ekufa na mwasi ezonga na mwasi. C'est que Nzambe aza malamu pona biso ba mama, c'est que Nzambe azaka na makambo ebele pona kosala na biso ba mama. Yo moto ozo perdre ba qualité na yo ya bo mama. Na koyebi so mama zonga. Bible elobi femme soumise, soyez femme, femme sage, soyez soumise. Elobi na mwasi ya solo azala soumise na mobali ne, puisque lokumu na biso basi ezalaka mpo na mibali na biso, lokumu ya mibali na biso ezalaka mpo na Nzambe, c'est biblique. Mama top azo inventer te. Sikoyo yo okamata mobali na okomisa ye esclave na yo, tu pèches devant Dieu, ozosumuka mpenza. Mama zonga mwasi, mikitisa liboso ya mobali na yo, linga mobali na yo ndenge olingaka ye auparavant. Soki olingi kaka matériel, olinga mobali no te, linga nanu ye na motema na yo, de tout son cœur, ton cœur pardon, de tout ton cœur, linga nanu mobali na yo et après okolinga ba matériel na ye, puisque ba biloko nyonso ya mokili oleka nango eza nango vanité de vanité. Nazoloba na biso ba mama na ke lelo tozosola lelo mpona bandeko ya basi, basemeki na biso ya basi. Yaya na yo to pe leki no alingai na mobali na, na mwasi na ya yo nini? Okende kotiaka basongisongi ti bakabwana, yo okoma mwasi na ye. Tika ye na mwasi na ye bakende. Moninga nyokwami azwi mwasi abengisi ye na poto, aye Kinshasa mpona aye na poto mpona nini? Eza mobali na ye babandaki banda na kina baboti. Ale sikoyo alobi ke non, lokola ngai nazwi grâce oya poto nabengisa mobali na ngai. Mobali mpe ye wana ake na poto, bavandi mpe babandi kobota. Yo ndeko ya mwasi oyo otie bango na conflit, ale lelo bakabwani mpo na nini? Mpo yo leki ya mwasi otie songisongi. Yebisanga ndeko na mwasi oyo okende kozwa ye nde aza nani? Ye nde Nzambe? Ye nde azangi ba erreur, azangi ba défaut? Biso so toyaka ndenge moko, moto akoka aza ta par ye moko Nzambe oyo Bible elobi azalaki 100% homme, 100% Dieu. Biso totikali tozaka na ba défaut na ba erreur, il faut tosupportanaka. Supporter moninga ndenge Nzambe azoloba, linga moninga ndenge omilingaka. Balobi ba faible bo soutenir, ba fort bo soutenir ba faible. Eza kitoko te basemeki ya basi. Yango moni bato ya mokili bayembela biso, balwambo bayembela biso. Bandeko ya basi bolingaka basi ya bandeko ya mibali te, mpo na nini? Ntango nazoloba boye, je crois Angelou Central ya Kasi Kasongo. Kasi Kasongo mobali oyo asimbi masolo ya nani ya assurance na kati ya Angleterre, précisément na Londres. Azolanda nga donc, bazolanda nga bazoba donc mama to poza na raison. Ntango nazoloba boye, nazomona Patricia Vunard azomona nga donc ye na mobali na ye mama na Gaël bazomona nga bazoloba tuka mama to pozoloba makambo ya solo. Mpo na nini te Karine Manessa moninga atai na ngai ya lokolo na ngai ya sapato? Je crois naoloba makambo oyo eza na nzela. Bandeko ya basi, botika basi na mibali na bango, botika bandeko na bino ya mibali bavanda na basi na bango. Yo kosalela ye shwa te, tika ye bisika motema ne elingaki avanda. Soki baproblème eza, bango moko batrouve solution, po problème eyaka kaka bisika bato ya mokili baza. Et puis biso tosalama kaka mpona kopesa solution, mpo Nzambe na biso aza na bomoi. Bamama, yo oyo okamataka likambo mobali na yo, okokaka kosupporter te, kobomba yango te. Yango wana bandeko no balingaka lisusu mobali na yo te. Mobali asala mo erreur, bokimi mbangu na famille. Oyebi e mobali akende, bokimi mbangu na famille. Oyebi ya baolinga mobali no te, famille ebaye mobali na yo mpo barapport eleki. Babi femme sage bâtit sa maison. Bomba ndako na yo. Mwasi moto abombaka ndako, mwasi moto abombaka mobali, mwasi moto atombolaka foyer. Mobali asalaka devoir na ye ya kolinga, me bolingo ekolaka na mwasi, makambo nyonso ekolaka na mwasi. Yo mama, sikoyo oyebisanga rôle no eza nini? Kaka efundaka mobali yo, kasi aza Nzambe? Ata kuta aza pasteur, aza na baerreur, mpo baza bato, baza bato. Yo olingi bongo te, yo olingi kaka likambo ki so entele. Oyebi te so baye kuna princesse, oyebi te mobali na yo bamoni ye na mwasi yo wana kwakala kwakala kwa ti place yango. Mama, ovanda libanda, baester baya libanda, bazozela so bayo opesi rapport mpona mobali noki bamoni mobali na libanda. Loba: "Natia ange gardien ya mobali na nga te, natia moto asala sécurité ya mobali na nga te." Yo oza na mobali na yo, kasi nde ozalaka na mobali na bato nyonso basepelaka. Bato mosusu bazwa avie yo, baza besoin mpe ekabwana mpo bango mpe bokóma ndenge moko. Surtout yo moto oza na mwasi, oza na mobali na yo, akipaka yo bien, azalaka na yo, kasi baninga basepelaka. Okamata numero na tele, ya telefone ya mobali na yo, opanza partout, bato bakoma kobenga mobali no na absence na yo. Nani aza porte? Yo moko, yo moko moto ofongola porte yango. Mobali no akóma ne ndumba yango, mobali no akóma ne bilingalinga, mpo yo moko moto oza porte d'entrée. Zala sage, zala ferme, zala oyo mwasi azoloba, oyo Nzambe alobaka mpo na mwasi. Ntango Nzambe alobaka: "Si tu trouves une femme, tu trouves le bonheur", ezalaka mwasi te mpo na nzoto oyo, mpo na monene obe pembe te. Ezalaka mwasi ya kati, mwasi ya bizaleli. Nde ye wana Nzambe azoluka, nde ye wana Nzambe azoluka, nde yo wana ifale ozala oyo Nzambe azoluka mpo obongisa ndako na yo, mpo obongisa foyer na yo. Mobali soki aza nango te na position ya faiblesse, olingi okomisa esclave no? Non, a mobali, Bible ezoloba mobali aza troisième personne oyo Nzambe akelaki. Donc so tokei na Dieu le Père, tokiti na Fils ye moko Jésus Christ, troisième ezalaki mobali. Ntango Nzambe avandaki, alobi: "Créons l'homme à notre image." Akela yo mwasi te, akelaki mobali. Ntango ateli banyama nyonso, couple couple, abi: "Non, il n'est pas bon que l'homme soit seul." Nde aye kobimisa mwasi na kote ya mobali. Tofo tosa mobali no, tia ye na position na ye oyo Nzambe atia ye. Yo okokitisa te mpo na mbongo na yo? Non, wana eza esu bolingo te. Soki okomomanipuler mobali na yo, mama, na koyebi soki même na miso ya Nzambe azosepela na yo te, azosepela na yo te. Kokomisa papa faible na toke alokamati mobali, okangi ye na kati ya ndako, okomisa ye privé personnel, mpo ntango outa mosala lero, okoya, okolambela fufu, okopesa ye boye, okosala ye boye, okopesa argent de poche. Non, wana eza esu bolingo te, wana ekomi torture. Wana eza esu bolingo te, okomi otorture moninga. Soki omoni ezosimba te, tika ye akeluka na ye vie na ye, abima na akeluka vie na ye. Oli okomisa lokola nini na famille ne kutu moya solola na bango eza te. Mpo na nini? Mwasi, yo mwasi okabola mobali na famille na ye. Est-ce yango nde Nzambe azosengo? Mama, okabola mobali na famille na ye, bafamille na ye, bandeko na ye, asololaka suku na bango te mpo abala mwasi elombe. Elombe asolo eza Yesu, eza yo te. Nani ayebisaka yo oza elombe? Elombe eza Yesu oyo aza likolo ya nyonso, oyo azodirige nyonso, aza likolo même ya diable Satan. Moto aodistraire yo, yoka esi nini ya milimo mabe. Yo oyebi mobali ana mpo amona poto nini, bato basouffrant. Ntango mosusu baparent nde bateka eteni ya lopango mpo akende poto. Akende premièrement mpo na souci ya famille na ye. Aye kuna, yo odistraire ye, eza mabe. Mama, zonga na nzela. Eza na basi mosusu na poto na regrettaki. Natali video, mama. Ntango mosusu okendaka poto, okendaka nao na idée ya famille no. Ah, nga abotami na famille pauvre. Nakende naluka mpo nabimisa mpe famille na nga lelo bazala mpe bato kolela na biso ebongwama na koseka. Osalaki malamu mpe ozwaki idée ya malamu. Nzambe mpe asali yo ngolu, visa ebimi, oke poto. Mais yo oke poto, okevandela nde bagriffe, olakisa basaki ya baGucci mabe, olakisa ya baVersace mabe, okende na baYohji mabe. Mama, eleka. Yebisanga président nini omona ye asala griffe, alata griffe. Tangelanga président, komba président de la République oyo alataka griffe. Ata Mike Jackson oyo moto azalaki na mbongo ebele, yebisanga griffe oyo ye alataka. Ozo, ozo, o, tu te trompes, ozo, ozo se distraire, ozo rêver. Mama, ozo rêver. Poto eza mpe paradis te. Eza na nka nde biso mpe toza na Kongo, totambolaka na se mpo tambolaka na se. Preuve ane kuna mpe bokufaka, boyaka na boyaka mpe na cercueil ya na baavion. Donc eza nango paradis te. Mais zonga mutu, mama. Tosololaka nde tomesana kosolola toli mpo na bamama. Nde na mesana kosolola, nde mpe bobengaka nga, bopesaka bino mo, bobakiselaka nga kutu bamakambo mosusu. Mama Top, tala a mpe ekóma boyeboye, tala a. Bien sûr, ozoteya biso bamama. Lelo toza nao mpo na bamama, semaine prochaine tozala mpo na bapapa. Mama, kolata ya nango mabe te, tokondane yo mpe te. Lata na yo, eza mbongo no, mais zala mutu, zala na mayele. Basapeur alobi bacomprena, bakóma na bango koya, bazotonga, bazotonga, bazosala babusiness, balongwa na molimo ya bagriffe. Ntango na oloba boye, Didier Mpiolo, Mpiolo ba Didier, garçon magnifique, azolanda ngai. Charles Mbongo contre Mbongo, ye moko yaya ya mama Prudence, mama Mapasa na kati ya Angleterre, azolanda ngai ndenge na oloba bo. Toboyi tolata griffe. Lata griffe, c'est bien, mais économiser nanu mbongo na yo. Mbongo na yo nanu, oéconomiser yango nanu, evanda nao quelque part, oyeba nini faut osala. Est ce que osalaka ata bilan mpo na année passée oyo ya 2018? Osalaki nini? Olataki, oui, omelaki, oui, mais sikoyo sort nango nini? Mpo osaki yango ata lelo nalobi, eh, Louis Vuitton to mpe soki Yves Saint Laurent, ebeba nango lobi. Ntango ebeba lobi, naza su naluka griffe mosusu, naza su na besoin nasomba. Osombaka kaka moi te, kozotravaille na perte. Olie mbongo noko, bomba, osala makambo mosusu. Liesa ata baorphelin te, baorphelin moko quelque part bazoluka soutien nana kosunga bango, bapauvre moko quelque part bazoluka bato bakosunga bango mpo baza na appui te. Soki osaleli ata bango, Nzambe akofuta yo. Ke bagriffe osala biso na batapage ezanga ntina wana. Basapeur bacomprena, batika na bango makambo wana, bakóma na bango na makambo mosusu. Na ye moko Papa Wemba, sapeur, suka nango abongolaki na ye nzembo. Amoni ke kolata mpe eza nango na ntina te. Bayebaki lobi te, mais le bacomprendre, bamoni ke lata no kaka, bima propre. Mokoyela biso makambo ya bagriffe te. Obimisa 3000 euro nde boloba 3000 euro kaka mpo na saki. Mobali nole mosu azwaka salaire ka ya 1500, 1600, tako 1200 euro, mais okende fasaki ya 3000 euro, ozosala nini? Mama, zonga mutu. Osalama mutu mpo otikala mutu. Zonga mutu. Ozokoka kozwa so ya ndako na yo te. Drap olaleli, evandi une semaine, drap moko. Non, drap mbeto bachangeaka après 3 jours. Batoile d'araignée, yo mwana poto, na chambre okóma na batoile d'araignée, eza en sens te. Zwa nanu so ya ndako na yo. Ndako faut kobougeaka partout partout, ozobouge, ozobongisa, ozokomba, ozosala nani, soin ya ndako tout le temps. Faut parfum kitoko ezala na kati ya ndako na yo mpo oza na mbongo. Yo oza no na mbongo na yo, olie olekisaka lere kaka na bagriffe, basaki ekotonda yo ti kuna. Ekosala chambre mombaka ya basaki, ekosala soki chambre mombaka ya babilamba. Lobi elamba yango ekotoboka, lobi elamba yango osala mpe erreur na faire, lobi elamba yango mpo komona olati yango mingi, ale obaye na yo yango, ata njuluki to obaye yango, okoma oyoka posa ya mosusu. Ebele bazokweya mpe na bilandalanda. Mama, kolanda mutu te, oyebi ye ndenge azwaka te. Ntango nazoloba, ma copine Christine, mama na Chimene Lopez, azolanda nga, azoyoka nga. Mama Valentine Mowemba, mwasi ya douceur, mwasi ya malamu, mwasi ya nkolo oyo abelelaka Nzambe na ye na baproblème mpe na babusiness na ye. Bango wana nde Nzambe azoluka. Exemple à suivre, bamama Valentine Mowemba. Mama, tolobaki tosololaka nde bolobaki tosololaka. Je crois ti tozokende la prochaine, tokóma mpenza totie téléphone ouvert, tosololaka. Toyeba ko juste eza nini. Merci mpona bamama mingi oyo babengaka mama top, makambo ebele tozwa koyeba te, tokomi koyeba. Mama, vraiment merci. Nzambe apambola bino, Nzambe apambola bino mpo bozoyoka. Yo mama olingaka te mobali aloba, mobali aza na 1, yo okomi na 10, yo okomi nani? Soumission oyo Nzambe azosenga biso, yo ya yo eza wapi? Mpo oza na poto, yo mwasi ya libala olingi su libala te, olingi ka divorce. Mindele baodistraire bino, mibele baodistraire bino mindele. Ntango osala mpe divorce wana, oke olie ovanda, ovanda mpe tokomi na yo sikoyo, okomi lokola terrain ya tennis, tout le temps moto ayaka kobeta tennis, akoti abimi, akoti abimi. À quoi sert? Eza quand même nzoto, il faut ezala na repos, il faut respecter yango. Ovanda na mobali moko, omoni mabe, olingi liberté mpo kaka mundele bando ofutaka yo. Mama, mbongo yango ti wapi? Et puis ozosala nango nini? Mpo osombaka basaki ya bagriffe na basapatu na baensemble ya bayoji yango te. Mama, oyo Nzambe aosenga yango te, oyo Nzambe aosenga yango te. Soki omoni mobali no na baerreur, mwasi ya solo azwaka mabolongo, abeti, azotika mobali ne na maboko ya Nzambe, aotika libota ne na maboko ya Nzambe. Nzambe azwa soin ya mobali na ye, azwa soin ya bana na ye, ya libota na ye. Est-ce yo opesaka action de grâce mpo na mobali na yo? Pesaka action de grâce mpo na mobali na yo. Olobi: "Nzambe, nazolinga comportement oyo te na mobali na nga, action de grâce na ngai yango, nandimi ke Nzambe yo okosala." Yo opesaka yango? "Nzambe, nazomona vie ya bana na ngai ezosimba te, rien ne marche na libota na nga, action de grâce yango." Yo osalaka yango? Elo oyo oyebi kaka ya kojuger bato: mobali na nga mabe, mobali na nga ndumba. Yo osala mutu? Et puis yo nani mpo okondane bato? Tika Nzambe na bato na ye, tika Nzambe azwa soin ya bato na ye, Nzambe azwa soin ya mokili na ye, mpo ye mo mutu Nzambe akelaka yango. Tika mokolo asuka, Nzambe ye moko ajuger mutu. Ntango yo ozojuger, yo nde oza malamu, yo nde okoka, yo oza na mabe te. Ntango Nzambe azomona, azomona mosantu? Point d'interrogation. Bamama, tosololaka bino mo boyebi nde tosololaka, ezalaka nango tozokondane mutu te, me tosunganaka kaka, tosunganaka kaka mpo esalaka bien na nda bino awa na Congo. Bolingo ya solo ndire etikala na Congo, bolingo ya solo etikala na Congo. Yango moi mibali na bino baotika bino, bayo bana na bango basi na Congo. Bolingo ya solo etikala nango na Congo. Ozomona mpenza mwasi amikitisi epa ya mobali. Sikoyo zuwa nini bosalaka? Botika bango baoluka place ya kimia, ozotia bango mal à l'aise. Yango ozomona mibali bazo bango na Congo, basi ya théâtre basili na mibali na bino, baza na raison. Yango mo bakiti na bango basi ya théâtre, lokola bazodécouvrir bango, bakiti na bango mpo na basi ya théâtre baza à l'aise. Bino botorturer bango, botia bango mal à l'aise. Sikoyo na basi ya Congo baotrouver na bango kimia oyo bazoluka, bazoke trouver yango na Congo. Basala nini? Tika bango bayaka na bango Congo 6 mois, 7 mois, dondwa. Tika bango badondwa na bango mpo bosala eloko te. Eh, bamama, mikitisa. Mama, zala mama ya solo, zala mama oyo Nzambe azolinga, zala mama oyo Nzambe akobetela tolo. Mwasi aza eloko ya motuya na miso ya Nzambe. Mokili ekufa na mwasi, ezonga na mwasi. Donc mwasi aza importante na vie na vie ya toza na se. So mokili ekufi, basi nyonso ya mokili Nzambe aboyimi bango, ntina mibali eza te. Donc mwasi aza important. Mama na si bao bayokaka, bayokaka na bango mpe babengaka ngai. Bao mpe baza bateti, bovanda na bino na kiteti na bino, mais efuta bino un jour, efuta na bino, efuta nango bino un jour. Soki omikitisi liboso ya mobali no, esani esani. So omikitisi liboso ya mobali nao, ta mosusu aza âme à gagner. Yo mpe mama, osambelaka na yo mpe te. Yoka vie ya baloyenge, vie ya boye, osambelaka te. Mokolo mobali no abongoma, yeba mpe Nzambe na vie na yo, yeba mpe Nzambe na vie na yo, obondelaka mpo na mobali na yo abongwama. Oyo esimbaka te na vie ya mobali na yo esila, oyo emarcha te, Nzambe asalaka emarche. Tolandi nzembo oyo mosali na Nzambe, pasteur nani, pasteur nani asali, nani, Moïse Mbiye. Abi na ye na mobali na ngai na badefo nyonso aza nango, Nzambe alongola. Seke moto aza kaka na badefo yango, Nzambe alobi boya na mikumba na bino, nga Nzambe nakolongola yango. Sikoyo yo olingaka kobondela te, yo olingaka kosambela te, yo nyonso olingi ekitelaka yo nani? Zwa temps ya koprier, mama. Je crois oyo tolobi, tolobi déjà. Zwa temps ya koprier. So oza na besoin kobenga nga, plus 243 993 60 66 27, plus 243 84 200 37 15. Okobenga nga, mama, to mpe banimero na ngai yango wana. Benga nga ya 9 wana eza ya WhatsApp, ya 84 eza appel normal. Benga na yo nga, tokosolola, tokosolola. Bapapa bazodéclarer boza bibembe na mbeto, ezosopa. Benga, bokozwa formation, tokosolola. Wana eza masolo nasolola yango privé, nasi nasololi na mwa bamama ebele ya bacouple na, mais Nzambe asungi, mabala ekomi na kimia. Donc obenganga, tokosolola yango en privé, mpo eza ekole, moto akoka aza te. Tozwanaka zwanaka kaka ndambu ndambu. Je crois oyo lelo ezalaki mpo tokabola na bino. Napesi Nzambe merci mpo boyoki. Azwa lokumu mpo abandaki mpe akomi na biso na suka. Nzambe apambola bino bamama, Nzambe apambola bino mutu nyonso oyo aza sensible mpo na koyoka mpe komettre en pratique oyo tozosenga mpo bacouple na biso ezonga bien. Nzambe amona bino vraiment, Nzambe apambola bino, kimia Nzambe eumela likolo na bino. Bisous, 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 nalingi bino mingi. Bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.